Karine keba, Karine keba, nakosombela baparent no chaise roulante. Keba, komeka no te soki Karine ndenge nalalala yo, nabima nao trop, nalala yo trop mpe oyebi so omeki na dévoile so omeka, tokeye nango bongo, tokeye nango bongo. Message ya Werrason alasaki mpo na Ferre Gola ke Papi Kakola alobi nalimbisa Ferre. Est ce que Werra alobaki mabe? Non, mais ye aza papa. Donc soki asengi ke azala bien na mwana na ye, mabe eza wapi? Eza mabe te, eza normal. Mwana moto ayaka auprès de papa, mais soki papa moto andimi déjà pardon, apardonne. Mwana alobaki malamu ya papa. Tomoni Karine asali bavideo, azoloba n'importe quoi mpona Werrason. Siko est ce que Ferre akozwa ye mpo afingelaki bato? Non, mais wana eza cope ya Karine, bokolongola ye na monde wana te. Bino nde siko faut bodefendre, boreplike, bopesa eyano na oyo ye alobi wana. Po Karine, à part kofinga, yo okotia lisusu kote nini? Ntoka neti Karine, yo Karine, oyo eloko te, balata yango si pokwa, oyo eloko te ya kosakana te mpe kotikala eloko te. Tala, nayebisa yo, mosi ozomeka na merci de Jima Pata, nakoredresse yo mabe. Karine, bongisano vie ya baparent na yo. Omankaka baparent bato, faut bongisano vie ya baparent na yo moko. Franchement Karine, tala, moto aboti yo ana osali infirme na poto, ata moko na chaise roulante. Keba, komeka na site Jima Pata te. Karine keba, Karine keba, nakosombela baparent no chaise roulante. Keba, komeka nokutu te. Soki tokei nango bongo, tokei nango bongo, na explique na bamonde ndenge osombaka bacaleçon, wataka basous-vêtement tombola. Na explique na monde Karine ndenge nalalala yo, nabima nao trop, nalala yo trop mpe oyebi so omeki na dévoile so omeka, tokei nango bongo, tokei nango bongo. Nga na bimisi yo, bobimisa, tokei nango bongo. Après soki après naozela, tokende kaka bongo nde olingi bongo bongo. So meki, sambela mère na bino chaise roulante. Ouais, tona vie nanga Zoro Mabiala ndenge ezalaka kaka par rapport V0 V0. Est ce que ndenge tuna question moko, yo oza mokolo mama musique, obandi yango mwa kala trop. Ve, yebisanga nanu vérité par rapport ya message ya Werrason alasaki mpo na Ferre Gola ke Papi Kakola alobi nalimbisa Ferre. Est ce que Werra alobaki mabe? Non, mais ye aza papa. Donc soki asengi ke azala bien na mwana na ye, mabe eza wapi? Eza mabe te, eza normal. Mwana moto ayaka auprès de papa, mais soki papa moto andimi déjà pardon, apardonne. Mwana alobaki malamu ya papa na TV, ndeko na ye Papi Kakola ayokaki yango, apesi papa message. Papa mpe message wana alansi yango na monde entier. Asali lisumu? Non, mais asali bien, avoue, alobi ke ye aza papa, alimbisi. Voilà, papa oyo alimbisaka te aza papa malamu te. Ye asali kaka oyo eza devoir ya bapapa na bana na ye, po lien ya mwana na papa ekatanaka. Esilaka pe te. Ezalaka toujours, même si mwa singa elembi, mais ezalaka toujours ke histoire bakochange yango te. Ouais, le big boss Zoro Mabiala ayoki ndenge azopesela. Sikoyo fe tokei mpe tozonga par rapport tomoni Karine asali bavideo, azoloba n'importe quoi mpona Werrason. Siko est ce que Ferre akozwa ye mpo afingelaki bato? Non, mais wana eza cope ya Karine, bokolongola ye na monde wana te. Bino nde siko faut bodefendre, boreplike, bopesa eyano na oyo ye alobi wana. Po Karine, à part kofinga, yo okotia lisusu kote nini? Ana eloko te, kaka kofingisa. Non, wana kaka. Merci le big boss de la forte. Merci, merci, merci. Ndenge ezalaka toujours, nyama corps, le king, le fidèle de Werrason. Hey go sente ve nanga Roger Ndonga, le colonisateur Isaac par cœur, nabosani yo te, toujours de cœur na nyama corps. Donc tozosolola mpenza na bino lelo ya kosolola. Soki eza faut tosolola, soki mpe ya koloba mpe eza faut koloba. Ntoka neti Karine, yo Karine, oyo eloko te, balata yango si pokwa, oyo eloko te ya kosakana te mpe kotikala eloko te. Tala, nayebisa yo, mosi ozomeka na merci de Jima Pata, nakoredresse yo mabe. Karine, bongisano vie ya baparent na yo. Omankaka baparent bato, faut bongisano vie ya baparent na yo moko. Franchement Karine, tala, moto aboti yo ana osali infirme na poto, ata moko na chaise roulante. Keba, komeka na site Jima Pata te. Rizibula vie nanga, Rizibula, mon vieux de cœur de tous les temps, de tous les jours, avec Nyamakor le king, ndenge ezalaka toujours. Yebisa yo, eh, tala komekaka na yo te. Baparent no baza bainfirme, bainfirme na kote batambolaka te. Karine, akeba Karine, emoshe bino bale place obotama boata na couleur ya peinture na lopango te, boata na couleur na lopango te, na parcelle na bino boata na couleur te. Yango ngai na comprenaka mwana wana Janvier aza na mambo ebele mpo mwana motema ne mpo na Karine. Bomoni Janvier abomba ebele na motema. Karine akucha na Janvier, abima na Janvier. Janvier ndenge abongo azalaka, soki abimi na mwana mwasi, mwana mwasi na zemi fo elongwa, ye abotaka te, zemi ekolimwa. E babiloko wana tu wana eza bamabe, eza bamalédiction. E tala, toza d'accord ata moki tomoni soko miki na kofinga baparent na bana ntongo ti pokwa. Ve na nga Roger Ndonga le colonisateur, Basman Kikanda, botala nge loko makolo ebaluka o makolo X, makolo Z, makolo I, makolo V. Yo tala, nasombela bino chaise roulant sika, kokeba nyama, n'importe quoi ya faute. Wera so alobi mabe te. Wera alobi kakola, alobi papa limbisa Ferre. Siko esi bino ndeni mpe nanga Dodo Maziza, Dodo Maziza prêtre complet ya Dodo Maziza nanga moko na lela yo fort, conseiller privat nyama corps. Karine, eh, Karine ndenge aza bongo nano mare na bango na poto, abimaka na mwana mobali ya 24 ans, abimaka na DJ Samorai na Paris, boyebi yango te. Eh, sikoyo omoni yo ndenge olingi tokei nango bongo na bétise, tokei nango bongo na bétise. Soki omeki, nasombela mare na bino chaise roulant ya sika, chaise roulante ya sika. Omeka te, omeka no kutu te. Nano seka na bino te. Mi-ange mille esprit bientôt là, mi-ange mille esprit, eh, chanson ya makoro bientôt ezobima. Merci Masiliki Mapata ma pasteur mare abi ye moko azosombela nga fuga, nakokoma korouler na fuga mikolo oyo, il fait noir, hein? Fuga masi deji Mapata ma pasteur mare apekisanga kofinga, me ntango namoni eloko mabe moto adresse na mare, nga na kotomboka na nga mpo nayoka su motu te alire mwana mabona komokili nango nakoyoka te. Nakosombela mare mabona chaise roulante, kende funda okokutana mokolo yango. Rizibula ve na ngai ya ntongo, Rizibula Santiago Alberto Soba de Soba na kati ya baallemagne wana pena Alberto Soba de Soba olelani ya mapao fort. José Moko maison africaine fou, bwakisa ngai, bwakisa ngai. Naloba boye, ve na nga Zoro Mabiala na kati ya Kin aza na ala liberté ya kotambola partout alingi, moto akombuye Zoro Mabiala asati. Merci Général Kasongo Kucha, mpona Général Kasongo ndenge obimisi Zoro Mabiala, tosepeli ya trop. Ve na biso pena ayaki Kin, toyoka bakangi ye, toleli ndenge boyo. Ami intime ya Werrason, monsieur Silvano Kasongo, général de la ville Cannes, abimisi Zoro Mabiala. Eh, esengo wapi! Formidable, formidable, formidable. César Man, he get, he get, he get, he get, he get Mbappé Massamba, toujours de cœur, nani ya encore, Orneli Morka, ouais. Teinture ebima na face ya par rapport à mwene, ta couleur maboko na ngani. Soin. He get Mbappé Massamba, Orneli Morgao, nabosani bino te, Jenny Makoyema Mboka, Sele Fumu ministre, Sele Fumu ministre ya économie ya Wenge Musica Maison Mère, Roger Ndonga le colonisateur. Na clôturer na ve na ngai Golf Kizola, machine à voter. Ndabimisaka mbongo lokwa machine à voter. Golf, Golf, Golf Kizola, machine à voter, machine à voter. Merci. Lelo oza jeune, mais lobi ozala koko. Nsima na yo bana bakozala bakoko, bakozala héritage nini okotikela bango, ya malédiction to ya bénédiction? So ozotambola na crainte de l'Éternel te, moyen okotisa bénédiction na kati ya libota na yo ekozala te. Alors, sans plus tarder, nalingi tokende kotanga mbango na Deutéronome 4. Alléluia. Mais avant cela, nalingi totanga nano na Proverbe 4 wana mpo tocomprendre yango bien. Bayesi biso il y a une puissante assurance dans la crainte de l'Éternel. Soki oza na crainte de l'Éternel, okozala na assurance ya vie na yo, okolala pongi ya kimia, okozala ozotambola na moi, na butu obanga motu te, parce que oza na crainte ya Nzambe. Mais motu aza na crainte ya Nzambe te, aza na kimia te. Ata oza na bozwi, ata oza na bambongo, ata oza na succès. Yango te nde ezali bonheur na yo. Le vrai bonheur, c'est la force intérieure, oyo eloko ya kati, oyo ewutaka kaka na nzela ya kobanga Nzambe. Halleluya! Lelo oyo ozoteya nini? Ozopesa bato toli nini? Ntango yo ozofinga baparent baninga, bana na yo mpe bazomona. Ntango yo ozosemokela parent moninga, bana na yo mpe bazomona. Alors kozala étonné te un jour soki bana na yo bafingi yo, ata na kimobange na yo, parce que eza na mosusu mpe malgré mabe tozosala, Nzambe akosala kaka grâce okóma mobange, mais na kimobange na yo oyeba kokofuta. Lelo so totamboli na banzela ya Kinshasa, tomonaka bamibange mingi, omona azotambola, aza vraiment malheureux to malheureuse. Soki aza mobange ya mwasi, des fois kotuna yango: koko oyo aza na bana te? Yango koko aza na bakoko te? Effectivement aza na bana, aza mpe na bakoko, mais aza na bopaka na ye eza na mikakatano, bopaka na ye eza na bambilinga mbilinga. Pourquoi? Parce que jeunesse na ye azalaki moto azalaki kosemer mabe, jeunesse na ye alonaki mabe. Kokasa te ke soki lelo oza mabe, oza jeune, ozosemer mabe, oza na crainte te ya Nzambe, oza na crainte ya baboti ya bato te, mpo oza mwana moke. Mais ntango yo okóma mobange, okosubir kaka, parce que Nzambe atikala nini na niongo ya mutu te. Motu azolona malamu, Bible elobi ata atikali na une heure ya vie na ye, akobuka bolamu na ye. Soki mpo olonaka mabe, ata etikali une minute na yo tika mokili oyo, okokutana na mabe wana, parce que Nzambe atikaka na niongo ya motu te. Halleluya! Otambwisaka bomoi na yo ndenge nini? Est ce que oza na crainte ya Nzambe? Kozala mosali na Nzambe eza synonyme na yo ya kokota lola te. Kozala na bozwi mpe eza mpe synonyme na yo ya kozala na assurance ya sécurité te to ya protection te. Mais la crainte de l'Éternel, yango nde ezali puissante assurance. Soki tokei na Deutéronome 4, Bible eyebisi biso na Deutéronome 4 verset 40, Bible elobi: "Garde ces lois et ces commandements que je te donne aujourd'hui pour ton bonheur et celui de tes fils après toi."